Vloggy vlog, bonjour, bonsoir, bienvenue ici Esther, MMTV, j'espère que vous allez bien. Alors, lelo maman Esther, ayeli biso, vlog na biso, yamakusa. Lelo maman Esther, ayena, kaske msusu, lelo na yeli mission te, analyse te, lelo to yeli mak. Sabalubi, balamba kaka. Alors abonne-toi, likez, partagez et commentez. Vlog nabiso elingi banda. Et kozala vraiment moulaï mingite. C'est parti. Coucou mes abonnés de STMMTV. Bonjour, bonsoir. Bienvenue chez nous. Bienvenue chez vous. J'espère que vous allez bien. Ngapena va très bien par la grâce de Dieu. En tout cas, lelo nae kaka, hein. Na sali kutata video mulaite. Na inga kaka nae sabino ke. Ande oya tu mame sterpe alambaka. Alors awa na za na ngombe nanga. Mipanzi nanga ya ngombe. Na tokisa kiango très bien. Na chukola kiango. Na otied e vandi. Omoni pena ke mai e change. Apro bwa ki mai wana. Ozui deuxième fois, ozui mai na yo, osai nini, o che susu, o sukoli aproche na nzungu na yo. Na nzungu na mata una sukola ki, na chaki jiste mungwa, na chaki jiste fei, na citron. Yango itoka ki, tango sili kotoka, siko na moni ki misuni nanga, elembi, na eko cha seleri, na eko cha ciboulette, ndembi, na eko cha celery, ndembi, litungulu, tomate nanga ya mbuma, ezaki na congélateur, na râpé yango, na zui si boule nangai, si mbuma nangai ya épinard, na zui na tché, parce que na lingite ezala na légumes ebele, na linga ki pete ezala sans légumes. Na place na sala légumes à côté, j'ai voulu mettre tout dedans, na kati, pona sa nini, na lamba yango, donc eza bouillon moko, très simple. Ma mester aliaka pilipili, men aliaka pilipili na kata biloko te, parce que son alie pilipili eza na kata biloko, diare moko na sala ka, impossible. Alors ma mester alia pilipili me, à côté, donc ti ezo toka boye, na tchena nga pilipili te, na tche nanga pilipili te ezaka ka jiste yango. Na tche pe mafuta te paske tebi ke misuni nyonso ebimisaka mafuta. Alors, bouillon esenga ka mafuta ebele te. Soki po lingi koko kina oko kalinga. Mengai na lingi ezala boye. Yango wana na linga kina partaje na bino. E abonnez-vous massivement. Bo like, bo partaje, bo commente. Et que ça, la nga qui toko na eleng ming. Bande kwa la nga lelo na zongi na Congo. Bon, mo la na osa ila recho ya moukie. Recho ya moukie ya ngoyo. Recho na biso oyo. Bon, mo nindenge za. Donc, recho na nga yi. Yandako, ya ngoyo. Mais, recho nindenge za boye. Yzo salate. Fou ba ya wobongi sa. Ba ya wobongi sa. Alors, na place to lala nzala. Na place so ki ya nini. Ama, toke na ngoka a boye. Donc c'est ça côté ninga regardez donc biloko na nga yango est-ce qu'on a fini kango et donc 40 à 45 minutes bouillon na biso essayer nini ibeli mutunyo sa essayer nini allez abonnez-vous likez partagez commentez check c'est pas pareil voilà la famille bouillon na nga yango et tokaki pendant au moins 45 minutes Lokonyo so esangani le bomona na ozana na droit ya balusana lutu na kubaluso peka ozoni sanzungu eza problème te alors il like bio moko très simple en tout cas simple comme bonjour moi la disa pa ko ikolamba alors voilà la famille buyo na ngai yango yo ikomi nango prête Omoni eza bouillon nga ya mipanzi ya ngombe, ok? Donc na chemo épinard, omoni ki eza mingi te dans légume moko propre simple, bouillon moko o eza ke okoliango na fufu, okoliango na makemba, okoliango na loso, okoliango na kwanga, okoliango na pomme de terre, bana pe ba olia. Pourquoi? Parce que pilipili na kati awa Exacte. Mais yon tolinga kolia pilipili, rien n'empêche ya maman
papa ozi otina wa mambu ma pilipili na yo ekosala nango yo bien mais ma mester ma mestère a chené pilipili te do bomo na pela matungulu nanga ezomonana na linga ki ezala kaka simple boye huile pe ça va. Pourquoi? Parce que na chena nga huile te bouillon esinga ka huile belé te huile belé na nzoto eza malamu mingi te po na santé ya malamu mingi te po na santé bouillon na biso ya ngoyo. Ma mestère alinga rabino ya trop. Abonnez-vous massivement, bon likez, bon partagez, bon commentez et que ça la biso qui tout kona elengi ming. Bon appétit à tous. On se retrouve à la prochaine vidéo. Ce qui vous sépile dans la vidéo, oyo, otikelinga na ba commentaire que ma mestère sali la kabiso pe recette à ta deux fois par mois. Wana eza juste moyen ya ko motivenga wana na bandoko chaka à ta deux fois par mois recette na chaîne. Restez branchés. Bisous bisous. Bye bye. Ok, botikelanga na ba commentaire. Est-ce que ma mestère, ma mestère abumimboka Tala soupe ndenge ki, eke zongi, ke zongi. Mama e, bayate, barata. Ma mestère a beta ki mi panzi na e yangombe. Na bo pete nyoso na facilite nyoso sans problème. Yo o sentir, o to benga honi. Nga ta na bandosa ba video na nga ya cuisine. Na bande ro benga blo na nga ba griffe. Griffe nyoso yela nga la mtu. Eza ba griffe obilo bo mona pam pamba. Ya ya yo mtu ye. Bandeti oyo. Ye azaya vite fe. Donc azaya vite fe. Ye to benge kaka. Ya Zara. Po Zara ou beta vite fe. La famille ici c'était l'air de commettre un crime. Je vous jure, je vous dis. Fufu nanga na sala ki ya pété misune nanga pe bomoni ndenge lembi lo atoza na problème a mino liango la pété pilipi tanga ya ngwala boya oloba poko 5 6 fufu moi j'aime comme ça fufu nanga izo soupe po ekitanga na facilité nyoso si ça vous dérange je m'excuse mais moi je mange comme ça na te sa nanga ya biloko na te fufu nanga la kati je mange bon sala buena pundu Pondo tu mwangu bakaka mama e bomoni fufu ezo kende ver sans problème na zala ki ata na problème a mutute na maya malili bisou
big boss parmi les boss. Le roi des rois la guerre, le king of king. Si c'est sans paix, mon ami, il sait c'est sans paix. Comment il s'appelle? Ismololo, Ismololo. C'est lui la sans paix. Ismololo là, Ismololo. Lui c'est la sans paix yo, Ismololo, Ismololo. Ismololo la sans paix quand on... Lui c'est...